Mwasi aza faible. Donc mwasi aza Mwasi aza faible. Oyiki basi mosusu bandima te ke ba être faible. Ezopesa lokumu te, parce que motu soki alati, il faut parce que intention nini oyo olateli. Mosusu kolata no mini jupe ou soit mini robe na intention moko ya bien, mosusu motu moko alingi ne yo na nzela edérange nango te. Mais mosusu kolati mini jupe ou soit mini robe wana, badrague soit na 5 hommes, ondimi bango nyonso mpe obimi na bango ka le même jour, directement elateli yango mbala moko, esali mabe. Banza London TV. Violence faite à la femme, je suis contre, parce que nga na mwasi nakolinga te bamaltraité moninga na nga mwasi. Mobali ya bongo bakangi, basi bakangi, asali acte wana, il faut l'État ekanga ye. Banza London TV. Mo te na début nalobaki intention ya moto alateli nde ekoki kobebisa ye. Amiso olati mabe, biso olati mini robe na intention ke nakoki kokweyisa professeur na biso na université, nakoki kokweyisa. D'abord okomi mpe na esika yango, hein. Banza London TV. Mobali ozali na intention mabe envers la femme, comment? So mwasi, bato alati ne mini neti nga boye, nalati na nga boye. Olati nini? Nalati na nga, tika na nga mapeka boye. Ah. Est ce que natindi yo osotele nga? Non, c'est que one makanisi eza ya mabe ke nga nakoki kobima na mwasi wana. Banza London TV. Il faut nde sikoyo yo nde sikoyo mobali, faut kozala na makanisi no en place ke sota mwasi alati boye, c'est normal, parce que na poto ezalaka te. Même so komona fille moko aza ne nu, azotambola ne na moi, moto aviole te. Banza London TV. Je vais m'expliquer. Ya kala ezalaki moto azolata mwa trop kala, mwa sopa na papa mokolo na mwa chemise ekanga makasi. Mwa nini? Sopana. Ah, bato wana sopana. Mwa sopana. Oui, na bachemise ekanga makasi, tu vois, atiki mwa penke ebele boye. Baart wana ezalaki bakala, mais sikoyo ekomaki moto alati mwa pantalon moko ya bien ya dongi, ti mwa veste à taille, garçon mwa kati coiffure na ya bien, coiffe nde moko ya bien, esali bien. Amoni te ke mokili évolue. Banza London TV. Te, babi mwasi akosala nyonso. Eza neti na plan neti boye intellectuel, yo obengisi nga na émission neti nga Marciano Mbia, je peux présenter l'émission comme toi, mais ke koviole yo, na viole nde. Mais na habillement, bato ebele bamonaki bino bozoviole mibali na habillement oyo ezopousse bango na bapense mosusu. Bu oke na coin mosusu, olati mini jupe, olati ndenge olati, oexpose bapartie mosusu intime ya nzoto, ezobebisa déjà mibali esprit. Ozomona te ke ya mpe moko mpenza violence moko sur le plan psychologique. Banza London TV. Mais selon moi, ndenge nalati na nga boye, namoni te ke esika moko ebi mabe te. Ya na sûr que Clara Kalombo, la crème de Bandal, aza na biso kocontredire nga te. Banza London TV. Ya kala, moni okenda mosala, non, ozokende bureau et tout, yo papa olata neti veste ya liputa, ebima bien te. Faut olataka veste oyo euti ya mindele. Yo mpe mwasi, ozolata deux pagnes, deux pagnes, deux pagnes, il faut mpe ya moko komélangeaka, kotia baveste ya moko, kotia mpe bapantalon et tout, eza mabe te. Original. Gin original. Banza London TV. Vaut mieux tard que jamais, dit-on. Bonjour à tous nos Baimboka fidèles. Merci à vous de nous joindre sur le canal 104 de Décodeur Star Time pour suivre votre émission qui n'est rien d'autre que Matin 7, là où nous traitons de sujets liés au vécu quotidien des Congolais en général et des Kinois en particulier. J'ose croire qu'on va passer du bon moment ce matin, parce qu'il faut dire que je ne serai pas seul, je serai avec mon invité. Elle s'appelle Marciano Mbia qui sera avec nous sur notre sujet d'aujourd'hui s'intitule déjà l'habillement de la femme congolaise. C'est cela qu'on va essayer de réfléchir ce matin. Merci beaucoup, à la bon début de week-end. Oui, bonjour Omos et bonjour na bato nyonso bazotala biso na Télé 7. Je pense que vous très bien. Très bien makasi. Alors, faut dire que vous êtes journaliste, né na koloba. Vous avez travaillé na site nini? Oui, je me présente d'abord. Je m'appelle Marciano Mbia, la kamikaze de la presse, la première dame de la presse, autrement dit Maman Olive Lembe de la presse. Je suis journaliste, je passe sur Internet, plutôt, mingi mingi nde kuna, dans quatre sites, je ne peux pas citer. Ok, merci beaucoup. Je pense que Baimboka na biso va comprendre. Alors, tout ça lui appelle le loto le likambo habillement de la femme congolaise. D'abord, tant que jeune, lelo lecture nous ça là, il y a habillement, surtout il y a bino pe ba jeune awa na ville province de Kinshasa, pour ne pas dire na Congo. Ah oui, selon moi, namoni que mokili ekoli, elateli mpe ya bajeune fille ou soit ya bajeune ebongi makasi par rapport ya avant. Ah, donc kala ezalaki mwa mabe, sikoyo nde ebongi? Oui, sikoyo nde ebongi. Différence wana osala na nini? Ya kala ezalaki ya mabe et puis lelo ebongi na nini? Je vais m'expliquer. Ya kala ezalaki moto azolata mwa trop kala, mwa sopa na papa mokolo na mwa chemise ekanga makasi. Mwa nini? Sopana. Bato wana sopana. Mwa sopana. Oui, na bachemise ekanga makasi, tu vois, atiki mwa penke ebele boye, baart wana ezalaki bakala. Mais sikoyo ekomaki moto alati mwa pantalon moko ya bien ya dongi, ti mwa veste à taille, garçon mwa kati coiffure na ya bien, coiffe nde moko ya bien, esali bien. Omoni te ke mokili évolue? Mokili évolue, ma soki tolandeli bien, je pense que papa Jean Mwakadi oyo aza passer akocontredire ngai te, balandaki kolata kala, mais bazalaki na dignité, bazalaki na lokumu. Qu'est-ce qui fait que lelo, ndenge olobi ke développement esalami, bajeune fille, bamibali baolata, ma ezopesa lokumu te na ndenge na bango ya kolata? Ezopesa lokumu te parce que motu soki alati, il faut yeba sikoyo intention nini oyo olateli. Mosuku kolata no mini jupe soit mini robe na intention moko ya bien, mosusu motu moko alingi ne yo na nzela, edérange nango te. Mais soki olati mini jupe soit mini robe wana, badrague soit na 5 hommes, ondimi bango nyonso mpe obimi na bango ka le même jour, directement elateli nango mbala moko esali mabe. Directement olateli no esali mabe. Donc tobaki bilamba to mpe habillement oza na influence makasi mpe na vie ya moto? Eza na influence soki otia yango na intention mabe. Mais selon moi, ndenge nalati na nga boye, namoni te ke esika moko ebi mabe te. Ya na sûr que Clara Kalombo, la crème de Bandal, aza na biso kocontredire nga te. Voilà, selo ndenge ozomona, eza mpe bato baotelanda biso na bandako, bato baojuge na ndenge na ye. Je pense que tokopesa bango mpe opportunité au moment opportun pour que bas'exprimer na nini na biso. Ma lelo, parce que olobi kala esi eleki kala, sika nde mode et tout et tout et tout, mais qu'est-ce qui fait que lelo bajeune lelo, la plupart baozala plus mingi koimite to mpe kotala plus mingi kolata oyo ya bapaya ke ya biso moko, culture na biso moko baafricain? Par là nakoloba ndenge nini? Ya kala, moni okenda mosala, non, ozokende bureau et tout et tout, yo papa olata neti veste ya liputa. Ebima bien te. Faut olataka veste oyo euti ya mindele. Yo mpe mwasi, ozolata deux pagnes, deux pagnes, deux pagnes, il faut mpe ya moko mélangeaka, kotia baveste ya moko, kotia mpe bapantalon et tout, eza mabe te. Alors d'abord, ntango omonaka ke omoni mobali aosala violence na mwasi, oh, elobelaka yo nini? Violence faite à la femme, je suis contre, parce que nga na mwasi nakolinga te bamaltraite moninga na nga mwasi. Mobali ya bongo bakangi, basi bakangi, asali acte wana, il faut l'État ekanga ye. L'État ekanga ye. Sikoyo soki bamoni, omoni sikoyo basi, bandeko basi oyo baosala violence na mibali na biemo na bango? Violence faite à l'homme ezalaka te, parce que mwasi aza faible. Donc mwasi aza Mwasi aza faible. Oyiki basi mosusu bandima te ke baêtre faible. Neti. Mais je vous dis, parce que lelo émancipation de la femme, lelo mwasi azobaki no akokosala tout oyo mobali azosala, donc balingaki babenga bango baêtre faible te. Te, babi mwasi akosala nyonso. Eza neti na plan neti boye intellectuel, yo obengisi nga na émission neti nga Marciano Mbia, je peux présenter l'émission comme toi, mais ke koviole yo, na viole nde. Mais na habillement, bato ebele bamonaki bino bozoviole mibali na habillement oyo ezopousse bango na bapense mosusu. Bu oke na kwe mosusu, olati mini jupe, olati ndenge olati, oexpose bapartie mosusu intime ya nzoto, ezobebisa déjà mibali esprit. Ozomona te ke ya mpe moko mpenza violence moko sur le plan psychologique? Non, même pas. Yo nde mobali ozali na intention mabe envers la femme. Comment? So mwasi, bato alati ne mini neti nga boye, nalati na nga boye. Olati nini? Nalati na nga, tika nga mapeka boye. Est ce que natindi yo osotele nga? Non, c'est que yo nde makanisi eza ya mabe ke nga nakoki kobima na mwasi wana. Il faut nde sikoyo, yo nde sikoyo mobali, faut kozala na makanisi no en place ke sota mwasi alati boye, c'est normal, parce que na poto ezalaka te. Même soki omona fille moko aza ne nu, azotambola ne na moi, moto aviole te. Parce que oyoki éducation mosusu ya bato mosusu ebeba kaka cause ya habillement, ezala mibali tout comme basi. Est ce que oyebi yango? Ouais, là je connais. Moi te na début nalobaki intention ya moto alateli nde ekoki kobebisa ye. Amiso olati mabe, biso olati mini robe na intention ke nakoki kokweyisa professeur na biso na université, nakoki kokweyisa. D'abord okomi mpe na esika yango, hein, ebele, surtout na bauniversité, bafille, lokola olobaki likambo ya intention, il y a d'autres filles oyo babimaka mama ya bi lelo naki koséduire, lokola toza na interro, prof wana akomona makambo na ye. Ozomona te que quelque part kaka bino bafille, parce que ntango professeur ta mosusu akokweya, bato bakoyeba wana te. Ozomona te que quelque part bino bafille ya lelo bozotia vraiment bandeko mibali na danger? Tokotia bamibali na danger ndenge nini? Parce que Nzambe asali deux personnes, l'homme et la femme. Asali mwasi mpo na bino mibali, yo mobali mpo na mwasi. Sikoyo yo nde papa, sikoyo so omoni mwasi alati bongo, soki osepeli na ye, linga ye, bala ye, change ye. Ke ndenge omoni ye bongo, osakanela ye so nde eza mabe. Nde eza mabe. Alors nasunga yo d'abord, ntongo etani, parce que toza na ntongo, hein, bayimboka ebele baolanda biso sikoyo. Mwasi oyo ase respectaka, soki alamuki na ntongo, akokolata lolenge nini et puis akosala misala na lolenge nini? Parce qu'il y a d'autres filles tomonaka ntongo etani, liputa na tolo, ake na ngambo bavoisin, akopesa sango. Yo oza jeune fille, mwasi na ntongo oyo ase respectaka, soki alamuki epa na bango, akolata lolenge nini et puis eloko nini akosala liboso? Mwasi malamu d'abord, soki alamuki na ntongo, il faut asala d'abord prière avant abima no libanda, parce que atika journée na ye na maboko ya Nzambe, atika famille na ye na maboko ya Nzambe. Et après kobima na asokoli nanu nzoto, abrosse, abimi libanda, asukoli basani, soit so basani bango ezali saleté, asukoli yango. Et après ndako déjà, si il faut kosukola yango na butu avant olala, tu vois. Mais mwasi oyo akatisaka na ngambo, koki osolola na bavoisin, ou soit aza mwasi moko atangi classe te. Bato baotalanga, bato batangi te, balimbisanga vraiment, parce que moto atangi mpe moto azali civilisé akolamuka na ntongo te, asokoli te, asali eloko moko te, akatisa na bavoisin directement. Je trouve ça vraiment. Mais balobaka éduquer une femme, c'est éduquer toute une nation. Danger nini eza ntango mwasi peut-être aza koyeba importance na ye na société te, na makambo mosusu? Est ce que danger mpe ezali? Danger eza makasi, parce que baloba déjà na Bible ke moto azwi mwasi atrouve déjà esengo. Ntango yo ozwi mwasi moko ke aza capable te ya kosunga yo, omoni te kokotisi na kati ya liwa ya vie na yo. Mwasi aza déjà motu moko azosangisa bato. Mwasi azali motu oyo ayaka mpona ko apporter en plus place oyo eloko ya malongi ezalaki te. Ntango déjà mwasi oyo aza songisongi, mwasi oyo ayebi mosala te, mwasi oyo aza ya qualité te, aza mwasi mabe. Aza mwasi mabe. Je pense que papa Jean Mwakadi akosunga biso mpona internet, peut-être baimage mosusu. Je crois que papa Jean Mwakadi akomi na esika yango. Ma lelo, Marciano Mbia, lelo ozomona bajeune fille ya lelo, bajeune fille ya lelo, est ce que bayokaka mpe baparent na bango? Parce que y a de cela oyo bazalaka, abimi na ndako aza mosantu, mais soki abimi, atie bilamba na saki, akolata libanda, ezopesa lokumu te na baparent na bango. Est ce que bajeune fille ya lelo bayokaka mpe baparent na bango lolenge esengeli? Je vais dire comment, 50% bayoka, 50% bayokela baparent. C'est dû à quoi? Po bakomaka na batelefone, na baandroid. Eza batelefone te, eza baparent mosusu nde babebisi mwana. Na ndenge nini? Abi mama na ngai, yo ozali mwasi kitoko, liesanga, sunga papa, sunga mama. Mama nango okei kuna, ndenge okei kuna, lembisa nzoto. Omoni ndenge ntango mwana akei, alembisa nzoto, alembisa nzoto wana, c'est-à-dire Ah, donc baparent mpe mosusu batinda. Oyebisi mwana lembisa nzoto. Ntango ake kuna, alembisi nzoto, azongi na sachet. Parent, moyen ayokele, agangele vraiment eza te. Ye mpe su moyen ke ayokela su parent na ye eza te. Wana 50% ya mabe ya baparent. 50% sikoyo ya mabe ya bana. Mama wana apesi yo mbongo okende ekole, yo okomi yo na ekole, na nzela otrouve na yo baninga mabe kuna na ekole, bate yo mabe, obebisi na yo. Obebisi na yo wana eza avis na yo. Ma lelo mode, bato mosusu balobi mode nde moto ebebisi bato. Mode, yo d'abord tant que journaliste et puis tant que mwasi, otya yango na esika nini, mode? Mode, natia yango na première position, parce que il faut lata. Neti nga ndenge olata, il faut lata mpenza, ozala mpenza kano. So soki oza kano te, neti biso sikoyo bato ya TV bo obima bien, ndene biso moto mosu akotala yo, asepeli na yo na façon na yo ya koloba te, mais elati leno kabi afia nalati bien. Nga mpe so nake ville, osomela mbala, ou soit so neti naketa Turquie, soit Dubai, na commande kado. Surtout bino ba filles mpe ya TV, hein, toloba ba journaliste ya basi.